Pour Nakumbo tata nape tata molimo santa Tolandi matei na biso ye pasteur atei biso abandela na banzembo ya bayuda akena mipeko mikanda na ye yasuka tuyo kito bomba peto sare la yango ona mukwana tobika ya mibale. Merci, merci, n'a continuons sur l'État. Tout ce qui est là, tout ce qui est famille, tout ce qui est bandak, tout ce qui est cambo. Pour les alakas en passe, les lots, les amis qui ont habité la fête, ma bonne délipe, kokanisa mbolo yango. Merci, merci. Makonja makomba presque biso nyonso tolandi batiki misala batiki makambo nyonso na ba chef kutimi tuye na fete ya data mokolo ya lelo ngai te moto abengi bino kasi na ntango toyebi ke tata ngenda azalaki nani likambo wana ekotela biso na motema ndenge chef spirituel tata vuvamu toloba papa kusu alobiawa biso nyonso ozana na libumu ya mama ozali kimbangiste ozali mwana ya tata Simon Kimbangu mundele to motu mwindu biso nyonso toza na nsima na ye likambo wana ekoteli ngai. Ce qui totali au cause la nani na moki kasi nzambe soki apesi oyo aya akoya kotia kimia biso nyonso fotozala na nsima na ye na lingomba oyo ya tata Simon Kimbangu oyo batata na biso bakisolokele papa di alongana papa di angenda kunti balakisaki biso nzela ya solo lelo oyo lingomba eke mokili mobimba nkolo yesu akosaki tata nzambe tata na ye tata Simon Kimbangu atosaki nkolo yesu bapapa bango misato batosaki tata Simon Kimbangu
ebiso mpe tuzali kotosa batata na biso ndenge balobaka na monoko tata to mama tata moto ya famille atiki suki ya iloba biloko na ye lia na yo kasi liloba oyo ye atikaki kolia yango te elakisi ke sala oyo mosala bango balobaki tosala ndenge biso nyonso toye date oyo ya lewisi yango nde tosalaka ntintani mpona botongi lingomba ya tata Smoky Mbau toza na badate ebele mikolo ya le 6 avril le 8 juillet le 12 octobre ezaka na biso makasi bango balobaki te kamba soki etongami te pasi na bino ekosila te lelo oyo biso nyonso toye na mosala monene oyo toye kosala soki bato baza koloba bato nyonso bake na nkamba na bachef coutumier na makonzi ya mangomba na bakonzi ya leta likambo ezali wana nayebi te reponse nani ya kopesa yango kora de dirigant mokili mobimba toyokana tozala nsima ya nkolo mabota nyonso ya mokili mobimba toyokana tozala nsima ya nkolo mangomba nyonso toyokana tozala nsima ya nkolo nani ya kosangisa biso tata Smoky Mbau reponse nzembo ya kopesa nga te moto azwaki yango kasi likambo elali wana eza teke toye kolekisa lere te likambo elali wana dirigant abengisi biso nyonso tina ezali ndenge touti koloba tata Smoky Mbau
Mutu nyo sosuke ya kufi. Ebembe bake kukunda yango. Kasi simanango batu bapanzani bakei. Kona kulakise teye ya zali molimo santu. Tata simo kimbangu. Kino lelo yo nzoto na ye tuzana yango. Tukenda kakusimba ye tangu nyoso. Mutu suki ya sengi. Ah, kana lingi. Nakota na mozole. Relaxe te. Oke kukuta na nata ta simo kimbangu. Esika ebembewe zali. Sika mpe batu bazalaka. Elelo yo. Tata molimo santu azana biso. Libela, libela. Tomona kaye. Tokenda kakusimba ye. Lelo papa diangenda. Bengi si biso nyoso. Sokinga na lubike. Ngate mta bengi si bino me. Tata. Po izali dati na ye. Mutu na mutu ya kozwa ya ye lembo. Ya libela, libela. Tango koti ya uniati mabelo ya nkamba. Asu. Ozwi yango kenango. Na tango kei, nzambe pe akotika yote. Isika bandeke wana bayaka kutala, isika pe bimbe zalaka. Batu bavani vani pona kubatela. Profesere, ilikia mbukula, ilikia wa. Arubike nkamba, ezaki mboka muke. Meleloyo, nandenge biso tosali musala na biso, ekomi mboka munene. Ville, ville saint. Etango wana, mutusuki ayike, ayibike, nzambi azalewa. Pona bongo, biso nde batu, tozo pesa reta. Ye azali ko zela biso, to pesa susu retarte. Denge papa nkusu alobi, biso nyonsto ye. Kota la tata simo kimbangu. Mangomba nyonsu bako kendepayi mususu te. Kakawa. Uzana nulibuma mama. Ubutami uibike nzambe na yo simo kimbangu. Tosiri sibongo na komba tata mwana pe tata mulimo santu. Amen. Tuwidi ndinga ya sedeto tata mwanda vedela. Bikavo twatonda yo yesadila yo munankumbase mwana ye mwanda vela munkumbase mwana mwanda velela.